Afi Laura bakutani na Karine Mokonzi na kati ya direct. Tolobela makambu oyo balobi ya Jael Show na Karine. Tolobela makambu oyo balobi ya Karine na Miriam. Tolobela relation oyo ya Afi Laura na Karine. Tolobela eloko nini. Mais bien sûr, tokolobela yango. Pona nini na kolobela yango parce que chen e salama pona elobama gana zaliawa pona koloba baya na net pote boyeba oyo ezali koleka mokilango en tout cas eza penza gu net ango eza penza lengi pote ba papa ba mama bandeko Mpote barando na barandonet. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote banamike na ba bébé. Mpote ba Sainte-Noirite, Sainte-Thérèse, Sainte-Ingrid, Kabongo. Bandeko na kanisa tokende mbalamoko. Afi Laura ayambi. Karine Mokonzi na direct na chaîne Oyo Yabango Moko Deka Télé News. Donc, Oya Duki Kapai, Mobali ya Afi Laura. Alors, Afi Laura a yambi Karine Mokonzi. Yaliboso tokobanda na Bango Moko. Pourquoi Afi Laura a yambi Karine Mokonzi? Bien sûr, parce que Abandi Moussala. Fo ayamba Karine Mokonzi parce que bazali nae tilelo yango fo ayamba ye parce que batube bakozela bakusolola Karine Mokonzi na Afi Laura yango ayambiye. Alors soki ayambiye, pourquoi pas ekoki kozala lisusu ke ba réactiver équipe nationale. Donc eliki koloba équipe nationale lokola ekufa to e pema to e kufa ndenge bango balobaka. Est-ce que ndenge ezo kende boy ezali sorte ya kozonga to ya kozonga te parce que oyo tozo solo la siko kombo na ye Miriam Mokonzi ye oui aza na équipe bino nyoso boyebike aza na équipe. Boyebike Ken Piana azali lieutenant naye. Boyebike Cynthia Kapash azali lieutenant naye. Ale bango sikoyo baza na bambolombolo na bango. Boyebike Grace Temu azali anjida naye. Alo bino tu boyebi yango. Boyebi aza na ba collaborateur Blandine Osako azali na ba Pamela Shekola azali na couple Belenge pe azali na batu oyo ba bombama ba melama ba bombama pona kozwa ba information ko lamba yango na bataki. Donc na mukuse Miriam Mokonzi azali na bataillon makasi na ba toyo neti Karine Mokonzi aza na batu na net balobela kaye. Alors nombre oya batu Karine Mokonzi aza na bango na ba net sikoyo balobela kaye batu na Miriam Mokonzi yepe aza na bataillon ya batu balobela kaye sikoyo oyo ya Miriam Mokonzi aza na batu le plus influent mais balobaka mukiye to bazana no na méthode oyo bango moko ba yebi ngape na yebite mais awawa singa to gel to bitumba ezali nanu mulayi ya batu mibale wana Karine Mokonzi e Miriam Mokonzi. Donc eloko nini bakowela kaka ki Mokonzi. Donc ki Mokonzi na nini kaka kombo ya Mokonzi. Bien sûr Miriam Mokonzi bakoma kobenge Miriam Wet meye asepelaka na yango ata mukete. Bien sûr ye mokatika babenga kae Miriam Wet me tango chaka Wet e sala ki vraiment net a ciel muki na glace a bambami pa yoki pass na mukwali soko yango wana ye fozo kombo ya Mokonzi
pona libela ye azali Miriam mokonzi wetu wana se bon yango wana akozwa kimokonzi kimokonzi eza na maboko na bien sûr na kombo original na bio na mwana oyo azali Karine mokonzi mwana bio ya mokonzi ye Miriam mokonzi biso nyoso toyebi yango azali mwana sirgele ya mokonzi alors ye azana posa te azala toujours mwana moko sirgele akokoma bio na makasi même fabriqué na ba chimiste mais akokoma bio yango aza na bataillon oyo biso nyoso toyebi eza nango tsusu likambo ya kobomba mate ezalaki nango pe likambo ya kobomba mate mais ezalaki kaka makambo tozala kotya doute yango wana Karine mokonzi tango batuniye makambo oyo esengeli afilora atuna ezalaki penza bravo afilora na ndenge ozongi bravo Duki Kapaya na ndenge otiki madame asala parce que musala eza kokende gu bien sûr abimiseli biso oyo aza kuna grâce temo abimi mbangu mbangu pote aya kokokana na filora to aleka afilora parce que azali ami ennemi mais pamba grâce temo naza sir akomela pema ya kosakana te bon tokanisa tokeisi koyo na oyo mosusu tozali kokendele Jael Show na Karine mokonzi ndenge baza wana relation ezonga bien sûr kosolola bakoki kosolola mais relation bakozongisa yango na ndenge nini parce que Karine mokonzi makambo oyo amoni na Jael Jael aza penza na kati ya motema na ye lisusu te ndenge azalaki donc ezali pasi po Karine mokonzi apratike hypocrisi ya kosolisa ye apratike hypocrisi ya kosekisa ye ozomona en tout cas ekozala pasi même Karine mokonzi akoki kosala teke adapte na ye asekisaka ye kaka ndenge wana sans hypocrisi akoki kosala yango te po ekorevese alors Jael Show bisika azali eske akoka sikoyo azongana na Karine soki Karine alobi bazongana bien sûr akozongana akondima mais na sa motema na ye abandoyoka toujours soni pe akoya koloba makambo mosusu tokoya kotyaka te makambo akokoma koloba tokokanisa ke Jael Show azwi probleme na motu mais azwi probleme te ezali kaka conscience moto ezalaka bongo po soki conscience ya motu ezwi baprobleme ebele na kanisa bobando benga ye na kombo nyonso bolingi kobenga mais bokopona mingi bakombo ya bakizengi to ya bato ya maboma parce que ezalaka bongo na vie normale motu soki conscience etondi makambo ebele oyo eza korapproche ye na kanisa bokomona karaktere na ye ekochanze akoki kokoma neti kizengi meme aza ne normal akoki kokoma neti aza na liboma meme aza normal akendeke mpe mosala apusaka mpe train a matchaka pe avion na likolo mais motu eza na problème pona conscience donc elingi koloba Jael Show na Karine mokonzi soki bazongani ndenge bato baza komikanisa bazongana en tout cas wana ezali Karine mokonzi abando sentir mal à l'aise po akopratike hypocrisie alors Jael Show ako koma ou bien neti kizengi ou bien neti mwandambo ya liboma po conscience ebanda konyokwama ndenge eza konyokwama kamwa moke sikoyo yango wana bakoki kopesana mbote bakoki kosolola me kaka nde distance distance naza kolobela distance te oya nzembo ya centimètre mais distance mosusu oyo zala kaka musika alors sikoyo tokota na nini équipe nationale est-ce que équipe nationale ekozonga to ndenge nini
wana nde antuka na yebite. Eloko na yebi kaka basala oyu bako sala. Biso tozaka kawana pona kolanda. Tozalika kawana pona koloba. Toko tala kaka makambu ntenge ezali kokende. Alor mama moko alekaki pote apesa afilora conseille mama wana soki ayaki kopesa afilora conseil ezalaki conseilte ezalaki azalaki nde kosala afilora reproche. Pourquoi asali afilora reproche? Reproche parce que afilora alobi eloko mabete soka salaki reproche parce que mama wana aye pona Karine Mokonzi aye contre Karine Mokonzi. Et koki kozala Karine Mokonzi mama wana a yinaye à 100% mais à 80 000 degrés ya moto. Donc Karine Mokonzi sokaza pene pene ya mama wana a koki koliaye mobesu yango wana a yaki pona koloba na filora. Donc kobanda a filora a komaki kakake a kosala direct na 18h30 soki 15. Karine Mokonzi be a poste na kanisa mama wana a lalaki biente po ayebaki Karine Mokonzi a koleka wana. Mama wana a chargeaki tous les téléphones na ye, a chargeaki même téléphone na ntaku, a chargeaki même minu na ye o kau bakuteni na Karine Mokonzi a liaye mobesu. Yango mama wana a yaki koloba na filora. Me a filora lo kola direct eza ya ye e loko a koki koloba na mutu nyoso oyo kusala sambla neti aye kolinga ye. Ezakaka merci. Merci azwango. Yango mama wana azwaki merci sikoyo azako bundana ngo azako sala bak cauchemar yango wana afilora ntengo za wana olobiango pe malamu na mikoleleki olobaki yango bien eloko otiki ezakaka babuzoba barando. Karine Mokonzi pe alobi soki ye akozongisi la mutu fo azalakaka fali to wera wera kutu se basengaki ba remerciema alobi kaka na ndenge ezala na tangu ya kala fo zala na niveau me wana nyoso pamba awa tozana mondi ya net. Alors rando binomoko boyebi yango, rando binomoko bo participant nango, rando ezali eloko yo ngana lingaka bino ata bokimi yango boko ya pe bokoloba bomoni minoko bozana ngo wana bambebo oya kitoko oyo mibali na bino baliaka bayokaka gu pe bapzoka pongi lokola ba bebe ekoloba pe ekobimisa maloba. Pourquoi? Parce que bozalaki na rando ti lelo boza na rando bokozala na rando munoko na bino ekoloba parce que c'est moi papa rando nazaliawa na lela rando. Oh rando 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 zo mapamboli rando zo nguya rando elobisa Karine alange rando elobisa a filora alangi shika baba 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 na suki si awa botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire Je suis en train de faire des choses. Ba boss bazali.
JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza ni saote. Donc na ko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Mbote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa on vraiment ya mpandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, je suis Kelly Akomba. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ni saote. Donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.